Na ba grande ville ya ba le monde entier okokuta ke ba ville wana ezali modernisé na ndenge ya kosakana te na masolo tu ezala ya internet ezala na masolo ya hygiène ba mboka ebele ya ba le monde entier esi ba développer masolo wana na ndenge ya kosakana te po soki na ba grande ville nyonso masolo ya téléphone ezala kalango solo ko banga te to internet po okokuta wifi ebele na bisika nyonso okoki kosalela yango ofele pe na ba grandes artères ya ba nzela na bango ba arre ba abri ezali po soki mutu kazali koya ekote le mama mona parking pe abri ezali wana bato bakoluka ko batama liboso ya ba intempérie oyo koya ezala mvula ezala moyi ezala nini bango bakovanda kimia ti transport musu ya bakende ezala na masolo ba toilette publique pe koloba te po ba toilette publique ezali partout na ba pays développés ya ba le monde entier donc soki ovana posa ya petit besoin to grand besoin okokota na yo sans inquiétude osali masolo na yo pe obimi na pete nyonso okeyi kasi ya pasi pe ya maevali ke ti lelo na mboka na biso masolo mingi ezali kotambola toujours malamu te ezala masolo ya ba internet ezala masolo ya ba abri ezala masolo ya ba arret de bus ezala masolo ya ba toilette publique wana kutu tika na yo po soki osalaki mélange na yo ya bafumbwa ya batyaki madesu ya bamwamba to pe ya mosaka okolela ebele po soki posa ezongo ezwi yo na Kinshasa toilette publique ezalaka te donc oza na risque okota zamba a pe bazamba ebele bakomi koteka yango donc ekomi kokoma bandako ya bato okosuka wapi donc Kinshasa ezalaka na toilette publique te kokamwa grande ville boye pe na kati ya ba 21e siècle toilette publique ezalaka te ezali kokamwa na ndenge ya kosakana te Kinshasa ezali na banzela ebele ya minene kasi ya pasi vali ke banzela yango ebele ya minene ezalaka na ba arret de bus te pe ba abri ezalaka te donc ba mituka ebele na Kinshasa ezanga ba place ya kotelema yango moni ba roulage bazwa shida soko telemi bo baye bakangi yo o amande o bwebuzuka te Kinshasa ba arret de bus pe ezalaka nango te donc mituka edebriyaka na ndenge na yango na bisika ya kotelema ebongo ba abri po ba paisible citoyen baleka na kobatama na Kinshasa ezalaka te soki mbula ebandi oza na arret de bus okosambwa pe okolela ebele po oza na risque opola nzoto mobimba ntango okoma na ndako kote na bino otali bwe mbula ebetaki te nzoka te sikoyo uti otelamaki na arret de bus mvula ebeteli yo suite ezali ke ba abri eza te place ya kobatama pe eza te na yango awa tovali kosenga na bakonzi ya mboka na biso mingi mingi awa na kati ya ville ya Kinshasa na gouverneur de la ville ayeba bongo na koluka kosala mpenza makasi surtout na masolo etali transport na ba arret de bus bakreye ba arret ba pano de signalisation po pe na Kinshasa banzela ebele ezalaka lango na bapano te po na bamboka ebele nzela elobaka suite ya bapano de signalisation kasi na Kinshasa banzela ebele ezalaka na bapano de signalisation te donc bachauffeur ebele bazalaka na bambri po bayebite akokota na gauche ndenge nini akokota na droite ndenge nini po pano ezali te arret ezali te esika oyo akoki koya pe akiti bato balobi ke awa ezali arret de bus pe ba abri ezalaka te donc ba paisible citoyen banyokomaka na bamoi na bamvula soki ebandi bazangaka place ya kobatama bato oyo batelemaka na ba arret gouverneur ya ville na bakonzi ya mboka bosala makasi po botyela bakongolais ba arret ba pano de signalisation ba abri po babatamaka moyi pe na mvula ntango bazali kozela transport na ba arret de bus.